Moko moko, bien aimé, kozapper te, kozapper te, zala concentré. Ça, c'est un mystère créé par Dieu lui-même. Et bah, remarquer qu'à chaque fois qu'il y a pluie, mai moko etikalaka awa. Ta tozwa oyo. Oyo eza mystère moko ya makasi. Ça, c'est pour les enfants de Dieu. Papa, Tiffany Mokwa. Let's go. Savourer l'amour de ce Dieu-là. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Shalom, shalom, peuple de Dieu, que le Seigneur nous bénisse. Je suis vraiment ravi na kozala na bino, ya komona bino, bino mpe komona ngai. Vraiment, que le Seigneur nous bénisse. Je suis vraiment comblé de joie parce que j'ai passé des bons moments avec le Seigneur na montagne oyo ya Pikambien oyo tokoyeba yango eza ndenge nini. Bien aimé dans le Seigneur, soki tozolakisa bino biloko oyo eza ya mokili ekoleka, soki tozolakisa bino makambo oyo ekoleka, à combien plus forte force na biso, c'est la montagne. Notre force, c'est Jésus-Christ de Nazareth, celui qui est ressuscité et il est assis à la droite du Père. La personne de l'Éternel, nous étions ici avec les hommes de Dieu oyo baza na nsima wana bazofilmer biso. C'était les hommes de Dieu qu'on a prié avec eux et j'en profite pour vous bénir à travers cette émission. Je vis des choses extraordinaires ici. Voilà pourquoi je j'aimerais vous annoncer cela, vous faire, vous démontrer, vous faire, vous visiter aussi, hein, à travers la caméra, le merveille que le Seigneur a fait à travers cet endroit, cette montagne. Vraiment, bien aimé, je suis tellement, tellement béni, tellement béni. Je suis à Matadi, après Afrique du Sud, donc nalobaki ke na ya Matadi, na moi. Coulisses pour que na basali na Nzambe balobaki na toya Tiffany, faut moto epela lisusu. Force na biso, c'est ici la prière. Je quitté Kinshasa, je suis venu ici dans cette montagne à Matadi pour chercher la face de mon Dieu, la face de mon roi. J'ai béni les serviteurs de Dieu qui sont là-bas. Je suis avec le prophète Aaron, l'homme de Dieu. Shalom, shalom. Shalom, maman Tiffany, comment vous allez? Tout est grâce, papa. Que Dieu soit loué, amen. Gloire à l'agneau. Bonne santé. Oui, ça va, nous allons bien. Je profite aussi de saluer bandeko nyonso qui nous suit de partout, partout dans le monde là où vous êtes, France, Belgique, États-Unis, partout vous êtes nombreux. Je ne sais pas kotanga bino nyonso pour ne pas que na mona na Alex Tango. Je vous salue au nom de Jésus, c'est bien moi, votre humble serviteur, le prophète Aaron Biloa. Merci. Prophète Aaron, oui, force ya mwana Nzambe ezalaka neti. Non mais la force ya mwana Nzambe eza nde losambo. Neti awa toza na montagne na Pika bien mpona bao bayebi. Basi bamonanga mpe plusieurs fois tozala awa, toza na Matadi précisément na montagne babengi nkombo ya Pika bien. Esika totelemi oyo, libanga oyo ezali libanga ya purification. Okomona ke awa l'homme de Dieu toke malem malembe. Ba mabanga eza ebele. En tout cas mabanga eza ebele. Totiki mpenza bato kuna na se makasi. Makasi bato batikali. Voilà, mais tozwa temps au fur et à mesure tozokita, tokolakisa bana Nzambe. Tobandi expliquer libanga moko moko. Bien aimé, kozape te, kozape te, zala concentré, capable hein, prophète. Donc touche mpe motu kaka boye. Kaka boye, voilà. Nzambe mpe avisite motu moko. Ma vidéo, je crois que vous aussi vous êtes connectés avec le roi de rois, le seigneur des seigneurs. Papa, bandi expliquer biso nanu libanga oyo eza nini, bamystère nango eza nini? Mystère ya libanga oyo totelemi ngai na yo, mama Tifani, mpona bandeko bazolanda, bozomona bino moko vide oyo. Vide oyo eza créé par motu te. Ça, c'est un mystère créé par Dieu lui-même. Et bakoremarquer que à chaque fois qu'il y a pluie, mai moko etikalaka awa. Et moi, un jour, pendant que nazalaki na montagne en train de prier, en train d'évoquer le Dieu de la Bible, kola azoloba na ngai bi Aaron, nyata makolo no wana, mai wana etikalaka ezali manière na ngai ya purification. À chaque fois que tu veux te purifier, à chaque fois que tu pries, wana baproblème, maladi, likambo, yaka awa, bondela avec foi, omona. Parce que on en a dit, tomona batémoignage ebele. Même yo ozolanda yango, oza na cancer wana, soki nini, balobi ke ekosila te, je déclare au nom de Jésus, kaka nde natelemi likolo ya libanga ya purification, que le Dieu de la Bible a purifié mpe vino au nom de Jésus. Donc cette pierre eza te, mai oyo esilaka te, mama Tifani. Même ate elanga ye, okuta kaka te ya moke boye, fo etikala. C'est ce qui symbolise que eza l'eau moko naturel te, eza mai oyo Nzambe na bolingo nde ndakitisaka. Prophète, bato baolanda biso, c'est le sang de Jésus qui purifie, non? Oui, c'est le sang de Jésus qui purifie, mais n'oubliez pas, le jour où Jésus a voulu guérir cet aveugle, azwaki sang te. Bible eloba na biso kazwi soyi, abwaki na sasangisa na mabele, ayebisi ekende na jour. Nayebi ke motu moko alandi ngai, parce que le sang de Jésus purifie seulement celui qui vient les bandeli pas à Yesu. Donc c'est pour les païens, mais nous qui sommes enfants de Dieu, ezalaka sous santé. Lisez, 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 lisez David. David vous dira que la lumière, la parole de Dieu est devant moi comme une lampe. En fait, nga na yo, mama Tiffany, toa purifié na makila te, biso tozalaka nde purifié na maloba ya Nzambe. Ba nouveau converti, bango nde bazalaka purifié na makila ya Yesu. Biso tokosala su purifié na makila ya Yesu comment? Nous, c'est la parole de Dieu qui est la lumière, yango nde ekoma kopurifie biso. Donc soki nalingi nasumuka to nasali likambo, nabandi kaka koloba maloba ya Nzambe, yango nde ezomema purification na vie na nga. Donc c'est ça. Mai ezosymboliser. Mai ezosymboliser liloba, c'est ça. Donc quand tu viens ici, nde totelemi no avec la foi, peu importe la maladie, le Seigneur t'accorde la guérison. Tozokoba na basala Nzambe baza na nsima bango, vraiment baza mposa bazwa bango te, mais tokoba na l'homme de Dieu. Tomeka nano mabangi eza telema ebele. Alors chaque libanga eza na mystère nango. Eza libanga moko namonaki likolo kote oyo. Là-bas? En haut là. Ok, on peut aller là-bas. On peut monter avec. Ok. Voilà, toutaki déjà kuna, tofaire visiter bana na Nzambe. Awa motu na moto ayaka koprier na ndenge na ye, chacun prie. Bato, Aaron, eza kaka mpona bachrétien? Non, eza kaka mpona bachrétien te. C'est une montagne, motu nyonso aza convaincu ya koya koluka Nzambe na ye, il peut bien et bien venir. En tout cas, eza kaka mpona bachrétien te, pour tout le monde qui veut chercher l'Éternel. Mais nous, nous parlons de nous parce que nous sommes chrétiens. Je crois que toi qui me suis, tu es aussi chrétien. Là-bas, il y a un œil. Oui, mais voilà, c'est ce que je suis en train de dire, qu'il y a aussi des mauvaises personnes oyo bazoyaka koluka koinstaller biloko na bango. Mais n'oublie pas, la Bible te dira une chose: tout est purifié par celui qui est ça. Biso lokwa totamba na Nzambe, nini faka tonyati esika wana ekomi bule. Ata bato bayaki batiaki biloko, du fait makolo so enyati, esi ekomi bule. Montagne wana ezolakisa nini? Montagne oyo tokusani na bandeko, amona ndenge ezaleli, tokusani. Aya tolakisa supériorité awa. Ça, c'est ah, eza supériorité, le pouvoir. Yango komona ndenge nini ezali, eza soutenu. Omona yango awa, partir awa, soki bandeko bakutani na caméra jusque là, ils vont voir, eza mpenza monene. Donc awa omona te, ozomona pouvoir. Voilà. So ozongi na mokanda Matthieu, ça c'est le diable qui est venu dire à Dieu, hein. La Bible dit qu'azwi Jésus amatisi ye likolo ya ngomba, aprésente mokili. Est ce que la caméra peut prendre? Omoni? Voilà mokili. Alors le diable lui disait: mibwaka, Nzambe asala nini? Akolokota yo. Au fait, il voulait faire comprendre à Jésus que biloko oyo nyonso ozomona oyo, ngam nakonzaka yango. Siko montagne oyo mpe, soki otelemi, omoni koza na capacité libanga, oza na capacité ya komona biloko oyo nyonso. En fait, ezosymboliser kaka pouvoir, l'autorité. Voilà pourquoi souvent nous venons prier ici pour implorer l'autorité. N'oublie pas, la Bible dit dans le livre des Psaumes que ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Yango nde ntina toyaka mpe awa. Avec foi, nous déclarons et implorons la puissance de Dieu et azopesa biso yango. Tika ete bato nyonso mpe baolanda biso bazwa pouvoir wana. Merci, l'homme de Dieu. Merci beaucoup. Pas, on peut continuer. Yes. Donc tokoki okoba, nous continuons, tozokoba. Vraiment bien aimé. Awa tobandi déjà okita. L'homme de Dieu, vous devez expliquer que nous descendons déjà. Ce sont des mystères de Dieu. Ta mabanga ndenge nzambe dans chaque tozosala bino kaka bamystère, il y a 3 ou 4. Bozomona déjà toza, parce qu'il y a beaucoup de pierres, comme l'a dit la servante de Dieu, la sœur Tiffany. Au fait, nalingi mpenza tozwa oyo. Oyo eza mystère moko ya makasi. Ça, c'est pour les enfants de Dieu. Papa, tu peux nous suivre. Tozwa yango elongo na bana na Nzambe mpona expliquer mystère moko ebatami awa na pierre oyo. En fait, ça, le Seigneur ici nous enseigne une chose. Je ne sais pas si vous voyez la petite pierre là. Je sais pas, la caméra va nous prendre ça. La petite pierre. Donc la grosse pierre, elle est soutenue par cette petite pierre. Qui signifie quoi? Au fait, la main de Dieu, ce n'est pas une main visible. Visible. Mais ezali loboko oyo tomonaka nde misala na yango. En réalité, mutu soki aza mosika aomonaka libanga monene, mais akomona ya moke te. Nzoka en réalité, oyo esimbi ya monene eza nde ya moke. C'est-à-dire, lorsque tomataka wana likolo, toyebisaka nde Nzambe ke simba vie spirituelle na ngai, simba bomoi na ngai. Eza lokola lisolo ya punda. Yesu atambola nde likolo ya punda, mais moto azoniata bahonneur oyo to mpe bamaputa batandaki na se ezalaki nde punda. En fait, ici le Seigneur te fait comprendre: ato tombwa mino ndenge nini, laisse que sa main ezala na se na yo, esimba yo. Nde ntina tomataka na pour implorer la protection de Dieu et l'élévation de Dieu. Voilà cette montagne. Tala mpenza libanga wana. Oyo ndenge soutenir Ya. libanga wana monene. Donc, c'est ça. Esimbami na mutu te. Esimbama na mutu te. Tokomaki ti kuna. Oui, nga namataka ti likolo wana. Et puis tokomaki. Soki bandeko balingi, caméra ekokóma na biso wana, on peut quand même monter, bandeko bamona hauteur wana ekosala biso mpe. Voilà. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na miniti oyo, nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Mama, ekoma nde bongo. Donc yo opesa, ofuti mbongo kuna partir ya Poto, biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scoti, agence moko efungwami, nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi e. Agence lisusu, ndenge esasu molongo kuna. Eh, mpona ozela susu. Kuna eza mambo ya molongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya Poto, biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Ah, tika boye ko. Yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupérer biloko olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama, leki na ngai ayebisi ngai, mais nandimi te. Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupérer biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koaider bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na Poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi, mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique. Ah, Saint Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone? Téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Spain. Ah! Non, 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 non. Nazareta! Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Donc voilà quoi. Ce que je disais, le Seigneur peut t'élever. Akotombola sala na yo moto ya monene. Mais n'oublie pas que tu es soutenu par sa main. Yango omoni likolo oyo. Donc likolo ezosymbolize ndenge Nzambe atombolaka baoyo ya ye. Donc pierre oyo esika oyo toyaka kaka koyebisa Nzambe tombola ngai, mema ngai, mema ngai na bahauteur ndenge bandeko bayembaka. Donc ndenge tozoloba yo moto ovandi kuna ozotraverse bamoment difficile. Que le Dieu de la montagne amemo na bahauteur, alongolo soni, apangusoma ya misu au nom de Jésus-Christ. Voilà la sœur Tiffany. Je crois que tokokita nayebi te l'homme de Dieu, ça, ça symbolise quoi? Oui, ça aussi, ça symbolise le pouvoir. En fait, okomona ke ye awa po La caméra epusana. Caméra pusani po yo ya awa na hotel fale obanda nano awa. Ye azosymbolize pouvoir, azosymbolize prière. En fait, ye aza prière. Donc prière nde kopermettre yo omata na hotel. Donc place oyo ezalaka nde prière. Ah, toyaka nde kobona libanga oyo ye esymbolisaka kaka prière, asymbolisaka dimension. Donc ntango okomi awa, ye moto apermettre omoi nde nayekami na tie lokolo, apermettre nga sikoyo namata na bahotel. Donc en même temps aza lokola tremplin. Donc la prière, c'est ça la force. Donc soki oza awawa awa nde ozomata, nde ozosenga nde dimension awa. Force ya prière nde force ya prière nde ekomemo likolo kote. Donc eza babiloko eza symbolique. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Merci, Tozokoba. Tozokoba, la caméra. Gloire à l'agneau. Voilà. Ok, voilà. Merci maman. Nafungoli wana. Ah, nde pende kangi bien. Ah, bon, mona. Donc ça, c'est bien écrit en fait. Bato nde bakomi. Mais en fait, bakomi yango tout simplement na image. Hein. Si vous lisez na mokanda Exode, la Bible dit que la main écrivait et Moïse regardait. C'est ça. Yango moni, même na entrée ya ngomba ya une pierre, mutata ya yango te. Etie pe na porte. Donc, etiama pe na pe lokola tableau. Ça sent le mystère de Dieu. C'était justement pour symboliser bato ke osokomi. Que Dieu vous bénisse. Tika yo po koma na makambo na yo. Komi, donc c'est que mutabandeka ah komi to ndenge nini? Non, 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 eza mulayi, hein, ya sacrifice. Ya tina seza mulayi. En fait, on forcerie à kosala sacrifice na dit il faut okomi place oyo. Donc bazolo bano déjà que c'est bon. Donc outi pas. Eh, outi na se kuna kamera kosa na se azomona banzela na nyonso tukuna to outi nde kuna na se. Donc là, okomi Eh, awa. okoma ba signalo déjà que la montagne est près. Donc porte yango wana kota siko. Ah. Kota siko. C'est vraiment une montagne. Voilà. Tokiti tokomi awa. Prophète avant mekana ko expliquer bana Nzambe. Kibango ya munene Peuple de oyo. Dieu, bomoni grosse pierre oyo yango moni Jésus a dit, qui es-tu grande montagne devant Zorobabel? Tu seras aplani. Tu seras aplani. En fait, lorsque ozo uta na se kuna ozo mata, bato nyonso bamataka ils savent. Lorsque okoma bisiko, oyoka lokola keko, osuki, omata su Motema te. epema. Donc ovanda no kaka awa. Yango ozomona Nzambe azoloba bisiko ozomona kosuki, c'est lui qui vient te donner la force pour finir course, parce que course eza na molai. Donc oyo eza kaka symbole ke awa ezala lokola mwa attirance moko boye. Evandisi eloba no te osali deya mingi, vanda no kaka awa. Peuple de Dieu, fais très attention, toi qui me suis, toi qui nous suis. Ozo kende na marche na Nzambe, okomi na ba place moko, ote nga na tiki na nga, na lingi na nga église sous te, na baye na nga, makambo ekomi makasi. Bien aimé, tango makambo ekoma makasi, donc à quelques mètres, nde bisika ba okomelo bienvenue à la montagne. Voilà pour Bienvenue à tes solutions. Mais surtout tellement malamu pe tokomona na libanga oyo ya vraiment le chemin. La Bible nous dit que Jésus-Christ est le chemin, la vie et la vérité. Au moins, que basali pena, Nzela pena aza wana tayama. kosuka wa te, Kosuka te, ça nzela continue. ezo continuer. Même awa okomona façon même aza taillé, au moins lokola elongi ya mutu, lokola forme ya eloko. Okasaki bakata ye na maboko, mais bakata ye te, eza ndenge na ye naturellement. Le Seigneur l'a posé comme ça. Azala bongo. Se so bota likolo bokasa lokola bozoya awa. Nzoka nde ye kutu te. Nzela eza mosusu po bokende kote ministère ebatami. En fait, ye azo symboliser juste ba makambo mosusu na vie, na ba nzela mosusu totambolaka na vie. Okokutana na mutu moko bokanisi ke ye nde homme de destinée na yo. Mais cependant que ce n'est pas lui. Ye aza kaka nzela azo permettre une fois okoma pa na ye po mona sikoyo kote destinée no ezali. Botandeli bango. Ah, soki oza na se. Na se ozomona kaka ye. Omona kaka ye. Ah, ye nde amimonisaka. Oh, baninga bazali oyo bamakambo eza yango fo kokeba na moto nyonso to aza na chemin. Eloko nyonso, voilà pourquoi la Bible dit oyo nyonso ezongela eza wolo te. Voilà. Prophète, zela biso. Wow, alokola lion, terre moko. Tala libango, eza lokola lion. Oh, Yesu abi que je suis le lion de la tribu de Juda. Tala misu na ye, tala zolo, mais eza libanga. Lion avandi likolo ya libanga moko mosusu esoutenir ye pembeni pembeni mati. Non, voilà, bien aimé, nous sommes en bas. Nous sommes déjà descendus. Merci déjà. Nous sommes déjà arrivés ici. Prophète, avant, ça va? Ça va par la grâce de Dieu, maman. Quand même, c'était pas facile. En tout cas, vous qui nous suivez de partout, c'était pas facile. Dieu a permis à ce que tout quitte. Si vous regardez là-bas, oui. Hauteur na ye yango wana, donc touti likolo. Mais wana ye te, hein? Ye te, mpo ye kuta aza mpe na ndenge ya mwa nsima kuna. Donc c'est ça. En tout cas, de la même manière, Nzambe amatisi biso na hauteur wana, amatisa mpe bavi na bino. Au nom de Jésus, soyez bénis. Au prochain numéro. Merci. Bye. Salaka na boye, mokolo moko nazalaka wana, bana Israele bazoleka, Égyptien na nsima, nga nazalaka na katikati kote Josue. Baégyptien bazolanda biso, batikali to batikali te, basili to basili te. Loba: Satana aza na baproblème. Oh, asimbi kisi, asimbi kisi ya likambo ya kisi te. Yo mpe kende oluka kisi na osala nini, osimba. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présente la princesse de l'éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilombal avec des chansons comme Kembo, Alleluya, Osana na Yawelele, oyo ezomatanga na motema ezebele. Yango nayebisi yo, d'âge en âge et les quatre êtres vivants disaient, disaient. Nazoyemba yo, yaya na ngai ye. Yozali lisolo na ngai ya ntango ya mpasi, yaya hey. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que Les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD, les CD sont déjà disponibles. L'album trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au +33 65 93 16 781. Mamae, Batoto France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au +33 65 93 16 781. Une seule adresse au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavoubou, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Shalom, peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle eza kaka, to peut communiquer, information c'est que les Nazaréens aza na mwa souci mokie, vraiment souci moko technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, nayebi ke boacceptaka biso na bandako na bino ka lolenge tozali. Vraiment tokosenga na bino na bolingo Nkolo, bayo bolingaka kolanda mingimingi les Nazaréens, vraiment bosunga biso, bo s'abonner na Les Nazaréens News. Donc nde kaka ekomami wana, Les Nazaréens News, parce que Les Nazaréens oyo ya Kinshasa nde oyo boyebaki liboso ezwi un petit problème technique. Donc moyen tokotisa bavideo ya milai milai eza vraiment te pour l'instant. Donc voilà pourquoi. Na bolingo ya mosala oyo tozalaka nango, tosaleli bino Les Nazaréens News. Donc Les Nazaréens News nde ya bino, Les Nazaréens News. Donc eza kaka Les Nazaréens, donc ndako ya Les Nazaréens. Okay? Famille Les Nazaréens toujours. Mais news, obeti kaka Les Nazaréens News ndenge bakomi yango wana, ocliquer na place bakomi s'abonner, osabonner massivement. Donc s'abonner, oyebisi mpe moninga asabonner, oyebisi mpe ndeko asabonner. Donc bosabonner massivement, s'il vous plaît. Baye bolinga Nkolo, baye bolinga la sœur Tiffany, baye bolinga la princesse de l'Éternel, bosala yango mpona bolingo ya Nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc je disais tantôt que les Nazaréens ont un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel, car la Bible nous dit: c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Omonika émission otali oyo, attaque otali. Donc tozosuka kaka na ba minutes oyo, ba 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, parce que moyen tokemula eza te. Donc batémoignage oyo olandi oyo, table sainte oyo olandi, émission kaka uti olanda oyo, attaque oyo olandi ya moke oyo. Donc cliquez lien oyo eza na se wana après titrage, kazo elandaka wana. Donc soki omoni titrage na se wana, omona lien. Alors cliquez lien wana, ekomema directement na Les Nazaréens News. Donc ocliquer kaka, donc otali attaque, okomona titrage eza wana. Sikoyo na se ya titrage wana, okomona lien final. Lien wana ekomema yo na Les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie mpo bokozala bokosabonner ebele ebele ebele. Ciao. Let's go.